Tozan direct à Stade des Martyrs, Tozan Awa et Sikawa puis moi na yeso koyemba. Jésus-Christ de la musique congolaise a koyemba Awa. Tozan na Stade des Martyrs, Tozan juste pour nous expliquer bien comment Tozan quitte Ropeleng. Tozan PPLP a ressaranaté. Donc Tozan peine à blesser créateur. Bon like. Blesser créateur. Y'a rien à nous égaler, nous bohwana. Tozan direct à mon grand tombeau de télévision. Y'a rien à nous pour pas y'a rien à nous. Crie na y'a rien à nous matin d'abord. Donc match Tozan quitte Ko. Blesser créateur. Ah, toi, sur le masolo, les pas de toi, on a ça des martyrs. Les guerriers à terre. Jésus le Padre, c'est pas les sans-toi.
tango zali na bomoye eh sepelisa nzote tango zali na bomoye mubon kambala sepelisa nzote tango zali na bomoye eh sepelisa nzote tango zali na bomoye soki o senyo mela mela e senyo bina bina e senyo lata lata e basele e lata sepelisa nzote tango zali na bomoye eh sepelisa nzote tango zali na bomoye atokeyi bozonga toke bozonga wa baka kolia bozonga bozonga wa olingina lakela yo bozonga yo bozonga wa balobi kriwana soki tokanisi kolango zela na kolango basi na hoteli maizabali wa balobi fere kola deja za wa zo sala visite et va mettre play back keba pour lobi deja moi na mayoyo. Lobby déjà pour votre information, je dis Mikili. Mikili a poto. Bomba bomba ma bébé. Jour en haut, on s'en va. So get your gun, it's a coffin, a bofin, a gibiso, a ne passe. Lelo, boboyeba. So get your gun, it's a coffin, a bofin, a gibiso, a ne passe. Lelo, boboyeba. Bogoyeba. Bogoyeba. Lelo, boboyeba. Bogoyeba. Lelo, boboyeba. Bandera na nkriya na moni trezega kwa tibena masolo trezega. Siko kani siko finga bobo ina kibizo ane pase. Lelo bobo yeba. Siko kani siko kionga bobo kionga kifero ane pase. Lelo bobo yeba. Ça a mis le chemin au bout. Bon, au cri au tout bête en stade. Bon, nous avons une réponse. Bon, nous avons une bonne vie. Bon, au jour où on est à communication, au jour où on a dit, tout à peine à trésor Moscou. Hier avant un ami qui l'a porté à Moscou. Mathieu Bosch 001. Boma relation. Boma relation. Boma relation. Allez ceux qui camitent ces aussi. Boma. Changement de fréquence. Changement d'adresse chez Djonga. Bolela qui trop. Oh, et si ka y a bino moko ezali te boye ba ke Djonga zuli bino solution. Azu et si ka y a yemoko a ko fandi sa idéologie. Et si ka oyo ba congolais tout. Ba ko banda ko ya ko koutana. Nandenge ya defouate. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa. Boko kouta. Biloko nyonso bolinga ka ya ko tumba. Loko la ntaba ya ki toko pe lengi. Soso ya ko tumba. Ngulu ya ko tumba. Poisso ya ko tumba. Et sengali koyebake chez Djonga de bafongola ka ko banda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse ezaka ka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance lala ka awa na ndenge ya defoite chaque vendredi bo banda ko zuwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zala nde CNN Alligator, naba artiste mosusu. Bako banda ko sepelisa bino na makinu ya defoite na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betu e bao différence yena. Tala, mona, nami. Ya nani? Che Djonga de. Malolo. Oui, frère, ma vie Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçois la 50 boîtes. La tata King, c'est Djonga. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit.
relation. Banzana. Banzana. Ale banzana. Banzana. Moni toka abona. Kabona di. Dona nzela na ye. Toka abona. Ale soki relation zo simba te. Lelo. Bonga relation. Bonga mikolo yo. Boza ba kriya bilelo. Bana poto bana mikili bana kinchasa. Wo ina mabedi. Kinchasa mbona moti kamadi te bana bana na yo. Sina mako paso la bo. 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 Mache za kitoko na finga bo finga biso ale passé lelo bobo yeba toke na bo na matata puta bobo sa biso ale passé lelo bobo yeba lelo bobo yeba bobo yeba lelo bobo yeba Finga mama mina bane pase lelo soki toka nisema finga bo finga bizo ane pase lelo Eza boina matebo 001 finga mabo finga bizo ane pase lelo bobo yeba soki toka nisilo puta o mantire ko bendake lelo bobo yeba Lelo bobo yeba bobo yeba Lelo bobo yeba Lelo kaba bobo yeba Lelo bobo yeba Lete silante Balobi toza wandire ki asta de martyr Des fois Velas Balobi a quoi déjà Balobi Papa griffe Papa gaffe Papa rose Zonga bien A se manifester dit Zonga wa Ogoza Yo Ogozonga wa Olingine la gela yo Ogozonga Yo Ogozonga wa La gela yo Ogoza Ogozonga wa Balobi Mancheza kitoko pelengi di Angaye Fere bilenga Fere legi a mwasi nambetu Namu na lobiango ngai mutu na lobiango bilenge afere leki ya mwasi na mbetu na mutu na lobiango tozawa ye moko leader fere gola za deja awa je quoi azana kata wazo solola tozawa tozoko zela ya to poser ba question parce que na denga bien fere lobby azoke na mouvement na mikili bo to bomba ti wapi bomba bomba mabe to bomba ti wapi papa rolls zwanga bien Papa Rose Zwanga bien balobi de Novelas de Muchachalos Papa Rose Zwanga bien fils au frappe D'abord on a Papa Rose dit Balobi Papa Rose Zwanga bien Toza on a stade de mentir Matheza qui t'a repé l'engi dit Balobi Moi na nzamba zawa Toza wa Matheza qui t'a repé Papa solo na ba fan En mettant des j'aime, en mettant des likes. Bon. En mettant des likes, en mettant des j'aime, en partageant. Ma parole, tu sois bien. Numéro de coup. Oh, le nom, il ne viendra pas parole. Bonne mystique. Ingaye. Là, il va passer bien le bon temps à la mission. Ingaye. Sokina kanisi, ma fina, ma fina, père, à ne passer. Lélo, boboyeba. Sokina kanisi. Ma fina, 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 ma Lelo bobo yeba Tozo fete poza ana le padre Malobi so yuto kanisi ba insulte ba finga fera ne passe Kanisi ben six ko bo finga fera o fere bo fera zo msa ke na zo ngale Lelo bobo yeba fera gola mwana nzambe Kevin Okandje en direct à Brazzaville Kevin Okandje Batu mususu ba voyo kana kite stade ya munene Yongo ba yembe ba bosike na podium Bo ka beza Obete tibame Na matinzo besita musampaye Kuvele goloe talaka nangaye Gade la pwese talaka nangaye Balobi toza wa Awande makambu tozo se la liye mogo lidera za deja Aye po a visite stat Aye ko visite stat
allez juste là pour visiter Stade des Martyrs, Tozawa. Crime Mukolo et Zara, so qui toca nisi, ma finga, bo finga, fere, ane passe, lelo, bokoyeba. So qui toca nisi, ma finga, bo finga, fere, ane passe, lelo, bokoyeba, bagolo, banazame, lelo, bokoyeba, bokoyeba. Mathieu Zaki toko pe lengidi. En tout cas, je suis en train de Je suis en train de faire un peu de kérosène. Nzoka malobeza ezole kimbeli etinga potana motema tala potangwe boko kauka eboti ba kuzo bana na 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 ni la moga mama yemo mutego za ta mwa bia po o to koti moiza betanzi tela libanga maye mena peuple mela aye tela bora deja pole mutu beka kese beta maze ta bilengi susina mata. Écoute maman, visite, quelle est l'idée? Engaye, Dalbola, Zambé, Abba Mama, Président Franchine, Zambé, Zambé, Abba Mama, Président Franchine, Zambé, Abba Mama, Toké dans mon bongo, et vos cotos, et si qu'on a. Samoye, Kinga, Inazala, Kinga, Inteo. Yewana, Jésus-Christ fait rigoler, Yewana. Jésus-Christ. Yesu, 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 Jezi, Papa Hervé, Moumatos, Yesu, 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 Jezi, Papa Hervé, Sambe Langaï, Physique y'a pas mes patries, Pele Kassadi, Physique y'a pas mes Indi, Mama, Boye, Indi, Mama, hey, yes! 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 Bonjour, le padre.